Mbote mbote esika nyonso bozali bozolanda ngai, ngai ndeko na bino Simon Poso Lobito nzete moselu kata kiri ngundu kakamia munene tembe esili ba jaloux bakufi ba faux compte pe bakufi ba ba jaloux pe bakufi bango nyonso lolo lulala bulu yeke bataria niekese nga wana bandeko na ye ndenge na mesana kokutana na bino na ndenge nafungolaka bino mpe mwa miso na ndenge makambo mosusu boyebaki te oyo ezalaki na kati ebombami mpo na koteya bino ndeko na bino wana ka toujours ngai wana simo poso napesi bino mbote na kati ba mabota ma bino na kati ya bafamille na bino nyonso baproblème nyonso boza nango nzambe alola mona bino vraiment résurrection ya jésus christ ezala na kati ya mabota na bino nyonso merci bandeko na ye mpo tosola lisolo oyo ya ndeko na biso oyo eza makambo ndenge ezalaka na bacommunauté na biso na ye lisusu kosola na bino lisolo yango bandeko ndeko na biso ya eh, ndeko na biso ya mwasi azalaki na kati ya ndako ya libala na mobali na ye bazalaki na bana misato bazalaki na bana misato bana misato wana deux filles na garçon moko ndeko na biso wana ya mwasi mobali mpe asalaka ye mpe abanda kosala eza kaka ndenge bazo koorganize foyer na bango foyer mpe kitoko foyer exemplaire sikoyo ndeko na biso awa epa na bango na poto ndeko na biso bazali 4 na ye 5 mobali sikoyo baza kaka 3 makambo mpe ezokende yango bie bakendaka mpe kinshasa bavacance tututu mama na mobali sikoyo age epusanaki akomaki kobela sikoyo mama wana soki azobela abengaka bana nyonso me oyo ya, ya, ya fi wana fi yango mpe aza kadete te aza na baleki na ye misu bazali na kinshasa batikala ba, atikala na bagrand eh, ba, petit sœur ne moko abala kuna azalaka na poto eh, azalaka na poto batina bango bamita bango eh, bakende Kinshasa bayaka na bango me bazongaka eh, basaka bafere na bango aza kuna na ndeko ne moko su ya mwasi baza kuna mibale me bango nyonso baza wa 5 na ye 5 nde kaka nalobi wana so nabosani te bandeko bakomaki vraiment famille mobali mpe siko mama na bango azalaki na systeme ndenge nini bana nyonso baza wana mama na soki azobenga abengaka kaka oyo oh, wana mosusu wana bandeko soki bazwi telefone soki basignale mwana mwasi na te ya mosusu mobali asalali ya mosusu ya continue kala te ata ntongo mpe akomi na telefone na mama wana bobenganaka ni eza nango mpe makambo soki bobengana bino na mama na bino nano akozala na baide mama mama bino moto abota ye bongo akozala na ide ya mabe ndenge nini hmm. babandi okende mpe wana bando kontine kaka azobengabenga azobengabenga ide kutu mpe kozala mobali sikoyo abi ah mobali mosusu mosusu otuna ah mama ndenge nini oyo oh, mama aza na ye bien sante kaka moto ezotungisa mama mwa moyen te mobali babimisi mbongo apesa bi ah loko eza boye pesa te bakisi bo basomba banini etindi baza ebele eh? mais mama wana banda kotelemelaka mwana ne wana mais yo mama oza na bana nyonso ndenge nini ozobenga kaka moko bamisusu wana ozoso soki oyebi makambo nini wana bana membre efungola miso na bafamille oyo keba soki kaka batelemelaka yo keba soki kaka eloko moko ezalaka kaka toujours yo okosutuka okosutuka mama na momo nde tozokendele boye tozoyeba na suma makambo te nani aza nani nani akoya na nani nani akotika nani etali bino surtout nazotema surtout na momo soki oza kaka motu moko ya bulu yeke oyebi ta liloba te mwana mama kozala boye na bafamille tobotama na bango toye kodecouvrir na kimokolo boye zala mayele mosusu ya mosusu batie yo servitude ya ndenge mabe okoyeba te mosusu batie yo nini oza na mbongo me ozo comprendre te mbongo ezokende kaka bulu yeke boye mosusu mama mosusu basala baceremonie ba, ba na bango ya mosusu bana nyonso bobala me oyo nde kaka moto akozala ya ngai banda kotelemela yo kaka mama mabondeli ezala na mabala na bino oya kokanga mobala bato ndoki pamba ya mosusu ndoki euti epai na yo moko oyo mwasi okangi famille mobali ndoki ya mosusu ndoki euti na famille na bino moko botala esika bozobalana botala mpe nani yango obalaki kobala motu nyonso tu te na bulu ye kobalaka mpe te na sentiment papa esunga bino papa kobala te mpo na mawa mawa wana mpe akoki koboma mawa wana mpe ekokotela malheur na ndako mama yo mpe kobala te mpo na esengo esengo ekozala yango mpe malheur mosusu mpe ekoki kokotela na nsima okosutuka olandeki bato mpo na oyo mobali nakabelaka basi na tunu kaka ngingo cleboa mama bafungola yango mama ekebima lelo mawa na bese ekotaki nango banda kala ndeko na biso nakomi bulu yeke lolo lulala moto aria azali mpe moto aria batakala bozosala lokola bajeune fille bosi bokomi na bana mama so moto okomi moto aria oza lubaki na balubaki ni bino na mobala yango batakala batatya mouvement bata rock center Bata ya nini ya commission, bata parlement ya Angola, bango wana bato bauta na nzela Mbandaka na Maroc, bango wana bata Turquie, bango wana bato bayebayeba mingi. Alingi ka oyo alingi. Mama, soki oza na couple, ozomona kaka motu moko ainsistaka, alaka toujours opposition, mwasi surtout, soki mingi ezalaka otenga nalingi boye te, alingi na couple mutu incompréhension moko ezokota kote mwasi to mobali, papa, fungola miso. Mabe moko eya eza na se boye, ezolinga ebimela bino, surtout so bozosambela te, bokosala boye. Mwasi mosusu omona obali ye boye, ya mosusu bautilize, bapesi yo kaka lokola basindiki yo. Yo kasi kosindika ya malamu, okomona makambo na yo. Moto nyonso babalaka ye te, mobali nyonso mpe to babalaka ye te. Il faut ozala mayele avant ya kobala. Tuna Nzambe, kotuna nga te. Ngai mosusu naliaki pourcentage na ngai, esili nango te. Kende kaka eye mwana mama e mobali, moto alingi yo bo ndenge biso to mobali ndenge alingi mwasi, ndenge alingi yo bo mama alingi yo likambo te. Me oyebi nde, oyebi évolution na ye nde tozokutana na ba na ria, tosala lokola totemi na salon drapeau. Salon drapeau esili, mwana mwana yo soki ozomema na moninga, oyebi ye, oyebi ye, okutani kaka na salon drapeau, mbamoko bokomi bacamarade makasi, okosutuka. Ndeko na biso wana mpe ya mwasi, mama na akobengabenga ye wana, nga naza maladi vraiment, mbongo. Ndeko ya mobali mpe azolemba te, azotinda mbongo. Mama sikoyo bamaladi aza koli na ye mpe omona kaka bandeko ne misusu soki babengi bango ote benga songolo, bango babengi o mama aza maladi, o mama aza maladi, bongo abenga te ye souci. Soki mama na bango azala bandeko ndenge banda kolata souci koleka bango nyonso na libota, nzoka makambo eza na se. Bana mambo tobotamaki na biso, toyebaki te. Omoni nde tobanda kokola esika moko na bafamille, omoni nde tobanda kolia bo bolingo ezalaki wana. Ntango tokaboli kabwani, tokoyeba nani aza nani nani. Omoni ntango tobanda kokola, omoni ye mosusu mama banda koloba na bana misusu, omona mosusu aoloba na ndikuno, comportement no oyo soki okoli nango ekozala mabe na ndako ya libala na yo. Bo tala, bokanisa misu, toyei komona yango nde lelo. Omona yo ndeko, yo mwana mobali oyo na comportement wana, nalingi yango te. So comportement na okozala problème na kati ya foyer na yo, okozala makambo obanda kolanda bamakambo. Soki olanda yango bien, bamasolo miso, bamama banda koloba, bayebaki biso déjà ndenge tozokola. Ayebi mwana oyo malongo eza te, me motema mama kaka atikaki makambo mabe yango ekola. Tala kaka mingi, omona kaka yana bino moko to ndeko, omona mama na telemi, nalingi comportement wana te, parce que ozokola comportement, il faut ti seke bayebaki na kati eloko nini nini ezali. Me biso toaki na discernement te. Tala lisolo makambo ngo bien, bana mama oyo nasoloba, so bolandi yango, bokoyokaka ndeko yango mpe omona mpe comportement yango mpe eza kaka ndenge mama na biso banda koloba to papa. Tala baerreur mingi tosalaki na bafamille yango wana. Mwana mwasi wana ye na ye mbo, mama mbongo neti bokosala budget boye, oyo te mbongo ifo totinela. Tala ma topesa ata mama boye te. Mama tala kaka garçon abi yaya na bango, mona ndenge akoloba te. Ya mosusu soki na bino aloba oyo nalingaka mama na ye, omona bi ah, omoni nde boza ebele awa, tosala boye: ngai natie ndambu, yo tie ndambu, bango mpe batie ndambu mpo totinda to mama mpona basoins na ye. Ye te bandi mpo mona kaka na se eloko moko ezalaki wana. Me yo bafacilité balobi nini? Mama na bino azobela, mobali wana aza na mbongo, bino boyebi bamisala poto yango awa, akopesa oyo akoki nango. Me yo mbongo na yo lokola mbongo boza nango na économie wana ya ndako, toboyi te. Me ye mpe apesi ndako, yo bobakisi ndambo wana, me bamisusu mpe batia. Olingaka mobali mama na biso te. Oh, nalinga mama na bino te na ndenge nini? Mama na bango wana soki abengi mobali na yo, zala mayele ka bamakambo abi mona makambo mosusu baoloba, me nazo intéresser ngo te. Nayebi ke mama na mwana kaka osalaka mayele boye, me bana misusu wana abandaki kosala na bango bongo te. Ndeko na biso wana nzoka ayebaka masolo basala bango na bamama, mama na bango asala ye na tata na bango, na bango nyonso moto abakomona mbongo. Mwana mwasi wana po eteya bino eh? Bana membre, eteya bino na mama loyi makambo basentiment longola yano moko akokoboma yo, leki no mpe akokoboma yo, mwana mpe akoko. Mama, longola sentiment, longola sentiment. Nde kaka nalobaki na nani na Gaita Sanduku, eh, association yango oyo, eh, bwaka, eh, bwaka longo bango wana sanduku, bilamba esi esila na sanduku, me bango bayaka na sanduku, bwaka no. Mwa garçon mpe azalaka mayele ya sanduku, bwa sanduku, eh, Gaita Sanduku ya na Junior Sanduku, namoni azalaka mpe mayele, namoni. Basali nini nalati yango mpo Bwaka Longo, bakoma na bango Bwaka nini, association na bango. Quand même, félicitation Bwaka Longo. Aza mpe mayele, namonake, mais aninga na moto atia mouvement, moto akopolo koma moto ambuta alombi, mais aza mayele. Bato atia mouvement bango wana. Félicitation quand même. Sanduku naosela pourcentage na nga. Bandeko, makambo ebandi wana. Ndeko wana sikoyo, nzoka ndenge azalaki wana, mama na bango si baza, mama na bango asi asala ye bamakambo misusu na se na se wana. Omoni biloko mosusu, mwana mama, omoni ye mosusu na ndako, bokoki kozala mobali aza na mwa dire te. Mwasi soki alobi ka likambo wana, il faut azalaki, soki alobi likambo na famille na bango, mutu nyonso il faut andima. Omoni neti bapesi yo mwa pouvoir moko boye o emanifestaka na bato nyonso. Mobali azalaki na mwa dire te. Mobali na famille na ye ezalaki kata relation. Mwana mwasi wana, nzoka babiloko basalaka ye, nini, pouvoir bapesaka ye ezalaki nde ya bongo. Elinga pouvoir wana sikoyo ezalaki ke esalela kaka bango, mutu mosusu abénéficie te. Sikoyo mobali wana, lokola banda kosambela, ezokende bien. Mama na bango sikoyo banda atikalaki bakolinga ata mobali wana jamais. Mobali abati asala ye ndenge nyonso, kaka ye mwasi wana, mama bango olinga kaka mobali mwana naboma libala. Mama na koboma libala ndenge mobali bato aza na problème te, ali mobali wana te, aye ndenge babanda kosola te. Mama, bandeko ne mona mosusu, bandeko ne kuna ya mosusu, avant basala likambo, il faut batuna eleki na bango wana. Ngabi basystème wana, mama oyo ngai alingi nasala likambo, nakobenga yo ya nanga toleki na sansi nini, na sansi. Bana, bofungola miso. Mama, soki omoni ka mama oyo oza na libala, mama atelemaka mingi na yo, papa na atelemaka mingi na yo, papa, fungola miso. Nalobi te bapapa eza nango na ndenge mabe te mosusu, mais keba na mingi ya malamu eza te. Mingi eza bacondition, bakoma kopesa bacondition na ndako na yo moko. Papa, keba na eloko wana. Bamama na biso, papa na biso, babokoli biso malamu te. Makambo ezalaki ebele na se. Yo ozobela ndenge nini? Ozolinga kaka mwana na yo kaka oyo akenda Kinshasa mingi, bamisusu te. Ye mibali mpe bazali ndenge nini? Ozooblige ka abi ya soki kaka mama na beli mwana, mama na sikoyo ntango akomi su, akomi maladi makasi, tension ezotungisa mwana mwasi na kati mosala, ake su kotala, bowutaki déjà Kinshasa. Ngabi omoni eloko mosusu, soki si bamvute yo mwana mama, nyonso banda kosala, bomona kaka malamu. Asengi mpe mosala, mosala kotala mama na bango, asali 2 semaines, azongi. Bandeko no ndenge nini o makambo eza nango bien, mama akomi mwa bien ndenge tokuta ye na ye. Mais bino bandeko ne mpo bayano misu mpe bakende mpe bamona mama ngo aza kolaki na ye mpe mama ngo aza jeune fille te. Yo mpo oza na libala na yo, il faut yeba kaka kogérer. Osoki bandeko na misu bakoke bana, bapapa, efungola bino miso. Bibalabala bikotakota, okosutuka, okomona makambo mosusu ezo avance to nzoka ya mosusu eza mpe na maboko ya mwasi na yo, esika mpo obalela ya mosusu mpe mwasi, esika obaleli makambo na efandi mpa mobali na oyebaka makambo te. Makambo nyonso ezofanda, surtout soko mpo oyebi no Nzambe te. Na momo oyo okoyeba flou, ozomona kaka c'est normal, mais mabese ekotaki lolo lulala selosika tata mpasa mboka ekufi. Ozomona kaka c'est normal, nzoka mabe ese ekotaki na kati. Gi Mumbata na Belgique, yo nde mabe ese ekotaki nango. Tala ndeko na biso wana, makambo alinga amemela bato ebele ebele boye, abanda kokende na bato boye boye boye, nzoka yebaki semence na ye azalaki nango. Ozoya kotia bato distraction na libala. Mobali aloba boye te, bande apesa ata apesi explication mpo bandeko na ye, réponse eyaka malamu. Ngabi bongo saka avekaki bango koyeba ndenge nini yo moto yo oza na kati ya ndako, mama na bino azobela na Kinshasa, ngai fo nakendaka na ndenge nini? Oamosa libala, toboyi te mama, oke deux fois ekoki, obanda kolandisa mama kaka bongo. Bana membre, nzoka mama nazalaki nde na likambo mosusu, so balingaka tikela ye pungwe, biso na yo mpe toyebi te. Abi mwana mosaka akomaki ndenge papa pa bavandi kaka, makambo mpe ezokende yango bien, basituation ezokende bien, rien eloko ya sika ezalaki te. Ndeko na biso ya mwasi wana kaka susi ya mama na bango, akokende akokokola ete mama vraiment namona mama oyo akufa otika biso boye. Oh, mama Yesu azotoli mama ngo sikoyo kaka aza kaka mama na ye moko bongo, bamisusu ndenge nini baza na susi ya mama yango te? Omoi nde kaka ezalaka oyo alingaka mama na bango mingi, azalaki vraiment etima mama ele mama na bango, ele mama Karina, mama na bango ye. Nzoka bayaya bazali banini, bana mama. Soki bomoni kaka na famille boza ebele. Mama, mama to papa akangamaka na ndeko moko oyo te, mwana nsuka to nini, bana nsuka mingi misusu makambo ebima na se wana. Keba mama, papa, nazofungola yo. Kolinga te, kolinga te ke bakomisa okiki mwana nsuka ngo osokoli oza eh, te. Botika ye wana wana, toboyi te. Ya malamu eza, ya mabe mpe ezali. Okosutuka na momo. Malamu eza lisusu te, mabe nde moto ezodomine malamu. Nani azolakisa yoki nani? Baparent bamisu, baparent oyo baboti biso lelo mingi bazalaki na bango na makambo na bango ebele. Baye vérité balobela bato te. Baye tosutuki kaka na kimokolo boye. Yo moko soki osala barecherche te, otikali kaka bongo, omonaka makambo evansaka te. Nzoka se basalasala babiloko na bango misusu, basacrifie bana. Ozobala, omona bafamille mosusu, omona mosusu bino nyonso bobala me bobota te, sans discernement. Bovanda mpe famille mobima, motu moko abota te, bobali mpe miso. Omona basisa baclasse, baza mpe baposte ebele, basi nyonso bakufaka kaka. Sosola, nzoka esika ya kobala kuna, ye ndeko na biso wana, esika abaleli, problème eza na famille wana. Ye kaka moto afanda na libala, bandeko ne nyonso, bandeko ne nyonso bibali bakufa. Ezalaka mwana mwasi mobali wana, soki prière te, bana membre oyo nazoyebisa bino, ndeko wana alingaka azala te. Menace na menace na kati ya vie na ye. Abi pasi mona sali boye, bango nyonso bakufelaka kaka mibali. Abi ya tokoma continuer kaka nini, omona kaka abi nakomi kosentir bamakambo mosusu, mwasi claire te. Nzoka basi bautiliza ye soki ndenge nini. Mais mawa, Nzambe kaka yaya. Soki Nzambe alobi ngonga na yo te, ata bomati bokiti, mwana mama, zero. So mokolo nene ekoki te, eh, okende te. Rio Kazadi, bana BG BG, bon chic bon genre, bango wana bana wenge. Yo nde makambo depuis kipomba tembe na tembe. Tala ndenge makambo ezoyinda somo. Soki ngonga no nani ekoki te, matokita esimba te. Nasolisa nasolo bana, soki mokolo nani ekoki te, mwana mavanda, kozala mpe pressé te. Obetaki na mutu mundenge te. Mokolo yaki bobotamaka, obotamaka yo moko, obotamaka na leki te. Tala ndenge Nzambe azomema. Eza moto na moto na série na ye. Yo kokozala série eza ya tondolo, ngai eza ya pakapaka. Yo kosunga bamama zemi, ngai nazosunga bana classe. Tozala moto na moto na série na ye. Gérer série na yo. Yo ozogérer basa zemi, ngai nazogérer bana classe na pakapaka. Nyonso tu eza ngai. Moto na moto aogérer ngai na ye. Bongo sikoyo elongo nde tokowelela. Ke baplace nyonso babalaka te, bana membre, okosutuka. Kobala na loyenge te, kobala mpe na sentiment te. Tala esika ozokota, papa to mama, okokauka ya nzoto. Ndeko na biso wana, mama na bango kuna maladi e ndenge ezalaka grave, babenge batakisi yaya yango na telefone nyonso. Soki ozozwa, zalaka mpe kozalaka distrait te. Batelefone mosusu eza lokola bamfute oyo nyonso bazoloba, yo ozondima. Keba, telefone mosusu ozozwa, vraiment zala posé, mwana mama. Oyo nazoba bino, ata lelo, tata lobi ba ah, pa Simon umela nde bobengaka kaka telefone nyonso, bayeba yango na facile te. Zala na discernement. Moto mosusu azobenga, ozosola na ye, yoka ye nanu. Kozala nanu paniqué te, parce que bato mosusu baza vraiment na veine moko. Soki atindi nga oyo nyonso akoloba, koyo okoki kopesa mpe buka lopango na bino. Bosutuki, bokoki bafutelaki mokolo. Bato baza ebele, makambo eza na bafamille oyo toza nango ebele. Oyebiki, oh, mama na bango maladi, mama na bango soko maladi, ye kuna moyen te. Nakende kaka mama owutisi, owuteki pa meme de ote ngai ifo nakende mama moma ndenge azoluka ngai. Mwana kuma olelalela mpo nini? Obi kolela mosusu ezosalaki oyoka kaka ma ofuta tike. Mobala bato papie mbongo apesi te, abika futa tike. Abi ngai na kolanda, abi mama obi ozo yaya oplace mwana mosu asaka place ya bien, ya bien. Akati po ake babaki na ye, parce que akati ayebisi ke mama na bango kuna grave, moyen te, il faut akende. Owutaki kala mingi, tosengi 2 semaines, 2 semaines lisusu. Nayebi te basociété yango soki azalaki na nini kuna, banda kogérer bango kuna. Mpa ake Kinshasa, ya na bango mpe ya mobali wana, yani moko ya mobali mpe akendaki avant. Bandeko, yani ya mobali abelaki, ake asalika une semaine malade, abelaki, akoti hôpital na biso na oh. Babivako grave. Aye kotala mama na bango, parce que ndenge banda koyoka abitemba alonga mo lokwa bango yake akende. Mais ya na bino mobali asa akei na ye. Yo siko otikali kaka, tinda mbongo te, akende na ya na mobali, ya na bango modele abela. Omoni neti ake après ka 3 jours bokobela makasi. Asisaka ba séjour te. Ye sikoyo ntango akei wana abi akokuta yala moko abi yala moko abi moyen te. Naye kotala mama mais santé ezosala na comprendre tension emataka kaka ta obiki etikali moto asala mako asala paralysie par asalaka AVC. Tension ezomata, bazongisa ye na avion, akenda na kiti na chaise roulant. Oyebi ke moyen te, babinaka ifo azonga ya babi amataki avion kaka ko po akende aya kaka abi moyen te. Ntango docteur atali akomi mwa moke bien, azokoka kotambola mingi te, azonga na chaise roulant, azonga yaya na bango wana mobali ti lelo nde baza akoma koreve, akoma na kiti yaya na ye, yaya na azokende ya kiti kuna na Kinshasa une semaine kaka. Omoni kani tovandaka na banini banini na biso kaka na banini na baflat, avandaka e motema e nazoka bien te. Awuti otala mama na bango, soki azongi te baye kotikela na ndako na bandeko na ye. Oh, ya nini te, nazoka bien te, nayoki bien te. Mama na bango, mama na bango aza na hôpital, aza na koma. Bozoka ngai bana mama, mama na bango na koma, azoloba te eloko te ya ye. Ndeko ne sikoyo esalaki bien te, santé esalaki bien te, ndenge azongi ye sikoyo aremplaceaki ya na balandelani ka basemaine. Motema moyen te, motema moyen te na comprendre babi aya mosusu mpe lokwa omelaki mwa babiloko boya mosusu mela mwa nini, bandeko ni bavandi wana te oyo mela kasi ta nini bazweli nini oyo nabengaka verves batieli wana oyo amela mpo batala soki gaz baminganga bakomi ebele kuna na Kinshasa. Nazoka kaka alobi nazokoka te mama, motema kaka nini te, akomi otoka wana, akomi otranspire, azosentir bien te. Abi abi tokende na hôpital, bake na Ngaliema. Abi te ya lokola otokesa, abi te nakenda natala tension avant kende Ngaliema. Batali tension, babi ne tension na yo eza nango normal na hôpital wana. Bongo tosi eza normal, ndenge nini nazosentir kaka ekomi asimbasimba. Atanga abimi na hôpital akei, abi nazomona kitoko te, akomi otoka, abandi osanza alie nini yango eloko te. Basimi nzela na babi te tosala boye, tobenga kaka tokende kaka Ngaliema. Bamemi nini wana mama na bango awuti kotala mama na bango kaka na Ngaliema ngo, ye mpe liso azongi na Ngaliema wo, bazongi na ye, bakoti ne mpe na urgence, babandi osoigne na kaka bapemi bo oh bavandi nango mpe bandeko bavandi na se wana, bavandi baozela bayeba bazokende otala mama na bango, bazokende otala mpe ye po bakendeki ne kaka na butu na urgence mpe bandeko babi ah babi oyo te bakoma ozongisa mai parce que tala kaka nini bien te, tension ndoko otungise banini, fo bapesi mpo bakitisa tension nini nini nini, bando ozongisa bamai wana. Bango mpe bavandi ah akoma ozongisa so mai ndenge nini, mama na bango kuna azoloba te koma libela ye kuna bazozongisa mai, batala oyo makila mpe ekitaki makila ngo na minute combien ekita bandeko kaka neti komi ba 21 bo ngingo fi wana akufi. Ndeko na biso mbala tikala veve, fi wana akufi. Mama na bango nazobisa bino lelo, mama naza na bomoi, mama na bandeko nakokoka na koloba te, mama na ndenge aza bo abima na koma, abimi ndenge nini, oyebi misala na yo. Ngai natuni bongo sikoyo voyageaka abi abi ya puso ya na nga nakoka kokende te, me bato baconseille nga kaka nakende. Abi na kunda kaka kaka tobimisi ndenge ezalaka na centenaire wana nini tokunda mpe 2 jours kaka nazonga. Abi ya pusu na comprena liwa wana te, mama na bango sikoyo ndenge aza bo mama aza bien. Ngabi ah nzambe ka moto ayebi ngabi eteya bino bikendakenda oye kotika ba azolela na hôpital e nzambe nazotika bana na nga, ozotika bana no na ndenge nini, oyebi likambo na yo, ozotika bana ndenge nini. O message atiki ka e ngai natiki bana na ngai. Ndeko na biso akundama kuna, mobali azonga, mama koma mama na bango ti sikoyo ndenge ngai natuni boni abi mama na bango aza ne bien mawa. Tosuki boni tole loso na ndongi bandeko oyo aza na mato ya koyokayoka, oyo mpa kobombabomba, oyo mpa koboya, essentiel message est passé. Merci.